egu ya régie des eaux ezali kobimisa mai makasi côté ya Nyangwe na Lingwala somo pasi pe mawa bandeko baleli. Parmi banzela principal ya Lingwala, nzela Nyangwe pe zali na kati. Kasi nzela oyo ekomi kobeba surtout awa na liboso neto makote ya rompo Wileri ko kamwa. Egu ya mai ekomi bouché, mai ekomi kotonde place wana ekomi kosala solo. Salite bangungi ya kosakana te telme komi kokita tro na makadam ekomi na kobuka likambo ko kamwa bana Lingwala bakomi kolela. Il y a régie des eaux, donc en tout cas ils ont même senti la makasi. Donc on a senga bango baza na bolingo ya malamu pour na roya robongisa biso esika banda batika yango ba ya kotala raté. Oh essaye déjà ce qui va 3 mois yango. Hein? Les ça qui toko te. Zela ezobeba. Tala ba mai ndenge bazali. Faut ba ndeko bongisa. Budu na bango bobo eza mabe makata mezobeba. Tuyau tronçon ya tuyau ya mai eza vraiment ya kobeba et toboki mai ezobima. Alors tosengi présent na PDG ya régie des eaux na kotinda ta ba jana e pour ba kosala constat ce qui mai ezo continue bima boye et kobebisa makadam et à la longue makadam tangue baby na ba embouteillage au sur station makasi na koleka la population de kosu. Beaucoup mestre ya Lingwala mama telema talana no situation o malamu ngungi na malaria mo etika bandeko ya koto ni ezali te po pasi eleki makasi na solo ya mai oyo kote mususu ebuka makadam bonzi melanga match komi mabe penza